Ouais, balobi hein? Association na biso ya bacélibataire, association ya bacélibataire, réunion tosali po président na biso Abed Achour, autorité morale ya bacélibataire Moïse Mbiye, ale poto kuna mpe na Braza célibataire, nga mosanka dekuta célibataire na rien. Tosala après couvre-feu, tolobi boye: mwasi nyonso ava kobala ye, condition ya moko, atya kabelo te, atya mèche te, akatisa na suki. Oyeba motu ya mwasi, tanto kobalaka esimbi, tanto kobala moto aza motu lokola brique, motu lokola city train, aya kolongola elo kabelo na ndako na mèche, ya kopiquer crise. Mwasi nyonso, challenge kaka moko: 2022, kata suki. Tosali dépense mingi ya kabelo, ya bamèche. Mibali, tosali réunion, katisa suki so kaka motu mabe, au nom de Jésus. Eh, pardon, toke na ndako, toyebaki te, tomonaki na kabelo na mèche, totali motu ya mwasi oyo, motu lokwa pays.